voilà bah la maman et le coup est de ça que n'a été haut t'es naïo et ça la bien en tout cas t'as comme au coma bien bien t'es mais moi bien de l'ingapé à mon tour là tu vas robe de soboyer t'es bah le biboya au moins les gommes et haut y'a un monde qui est boosté t'es naïo pour oser la bien a été bandan aussi comme maman nous t'a consoté. Oezé lo kwa malonga. Mouta ko sote black de. Mouta ko sote. Yango. Ozana. Donc yango e bong sa mouta pembe. E bong sa mouta mwindu. E bong sa kabandundu. E bong sa mindele. Yango. Ozana ma bien. Oyo zing. Moni zing o. Se ki yo. Et longo la kabambindo nyo sona et longi na poso. Tango yo zo mela zingi oi. Zina. Boti kana kwa mbruye batu o, eza na inconveniente. Ha? Kwanga yo banda kolia banda kalabando ya poto. Kwanga eza na inconveniente. Puisque epa ikutu basa ilango yebite. Basa lango na banjongo nino yebite. Omina kakako tu na inconveniente. O eza bino kabalma. Soko somi na bamboka musu se talio. Balma bilo na bonge zaka risque yango sing yango tu te booster ten na bilo ko nyos na yeri bilo zaka ten suka na sombele na likam collagen yo o nyos bilo ka ten yango tu te booster ten na yo na ete o yo o denda o tambol pe bo na makone za pembe ozo ke na makole za la pembe yango collagen eza très bien kaid inconvenient das ok oyo pende suka na somble na likam mai ya pai pai olingo lala osokole longi na yo bien olongoli maquillage soko tiaka maquillage olongole ngo bien na ba mayo ba longola ba maquillage chez longi komi propre je dis propre o kamati mai o ya pai pai o tiena elongi e kauki na lobite ke o tsaka mafuta na yote mafuta no kaka oyo o telela ka wana tiango me oyo tiango na elongo lingolaya e kauki soko ba sa mafuta no likolo yo mo kaka yango eza très bien o nyo subiloko ya eclat. Oyo suka na sombele na likamu. Vitamini A. Serum ya vitamini A. Bichu toke naga. Nani, kia sensile. Vitamini C ezate. E o eza très important. Na pona biso bat. Yango. Mutabo ya katan o ezate. Mwe na bimina mwa robe nanga. Baru gwe luka mindondote. Fote lanka basuki aboye. Pona ke nange paite. Na ke nange paite. Na zaka nzinga nzinga ya karti. Te, vitamini E. Vitamini E yango. Mama. Babiloko nyonso. Non, si me ronde nino. Attends. Babiloko nyonso. Liboke o. Yesu. Kolo. Babiloko nyonso. So zanango. So bongite zonge langa lo baki sensible aux amour à l'ukuta d'ailleurs que na kokana l'ukuta te nga kokaka kokosa te na kokaka l'ukuta te na kokaka muyibite na kokaka zigzag te so ki bongi siote zonge langa voilà j'ai non na kati batu so batu na eza ndeni nyo. Kwe ya kaka kato. Oy, eza na ba o na kati. Ba tibwa mke na kati. O fongoli. O fibi. Eke booste tena yo. Vike. Aish. De to okola bo yon anga. To okola ti. Collagen o nzamba tiana nzot na biso ya orchinaï. Et diminue à partir à 25 ans pour atteindre le boyer bataire.
Bato mboko na vandi basala biloko ya vrai bazala ka penza na mafia te bango ezami tuka na bango mboka na bango ba produit na bango ya vrai ponga ina kota confiance na biloko na solo na ba koko a mindele wana na kuta bango na mulongo ba osomba oyebike mu oyebike mundele so akomi na 40 abando fané mais ba koko na kuta na bango au moins pesi nga age 73 ans, 65 ans. Au moins, je somba oyo. O abanda ko melango na age ya 18 ans. Si ko koko wana, azwa ki cancer te ndeni. Bomi lingite bo lukaka ba rezo moko inutile, ke sensible. E zana inconvenient. Hey! Biloko ni slaga na convenient. Robo pe na la ti robio. Oh! Et cause la paix n'a tiré qu'au lana c'était. Mali les autres t'en a partout. Les a inconvénient. Tiens. Tiens. Au lac de la robe. Robe de la robe. Robe. Moi n'a tiré qu'au lana 4. En gros. N'a tiré qu'au lana 4. Si vous voyez ce que vous l'avez robe la pampa. Inconvénient Zalit. O mali le ke djubu kona kati partout. O komi kande ngwana. Me fo mi protéger. Ah oui. Miso, nani ta wana wana okola. Wana ba aja ba 4 ans, ba 6 ans. O mona soki parfois o panti ma koloboy. Mera koya mbata. Pou, maman sa vanda abo ete. O komi mamu pepe ngani. Oh, pepe sou zo mande ni. Mwa si fo mi protéger ka. O la ki robe. Omis dit pourquoi on a quatre. On ne sait jamais. Bon, on s'en tambour la boue. Au tambour, on a qu'à guerre. Au bandeau, qui m'a dit, moi, Robin, c'est pas le mina, c'est ma paya, maman. Mais on s'en boule, on a mon bacalat. Non, on va bien que pour la simbi, babilo, qu'on a ce son nom. Mais on s'en boule, on a mon bacalat. Mais Nathan, on a la Robin, yo. Au kamati kola, na yo. Wakamati kola na yo oti na kati. Mama, atamba wangonde ni. Soki robe salikuna na sima paya. Mama yo sa. Mbala moko okotele makaka soki ozana Afrika otele mi okupole. Soko oza ambala moko nangoni saki. Ataba filime yo. Kole eza na kati. Kole eza na kati. Eliepe makolo. Que sensible nde makambo. Hey, voilà. Ba maman vous booster bilongi na bino et ça bino bien. Biloko nyo sotou. Biloko nyo sotou na laxi bino yango yo. OK. Ke wala sa musika yango. Yango. Et ça le bien bandango siko. Tant que comme ba mai ba juin ba juillet maman e yo wana kaka te mususu angolo vitamine A za bien oy ba gumi oyo mona kat dezala mon dezala ba komi moko ezati ko bando dunda Nde komoka somba na nani nyoyo. Nde komoka vraiment. Nde komoka somba ngo epa ya nde komoko bui. Obike na kini kuna. Ba sombi ngo ifale ba tuna monde emploi ngo bango ba bandiko buku ta ko nzela mobimba. Na kati ya combien? Ta. Ya 60. Abandiko buku ta ko nzela mobimbe akomi na ndaku bwe po. Me ba lobi mbuma moko na mukulu. Yango moko. Oti, nan nyoko. Mais ye, a beaucoup de 60. Nyon son bala moko. Si kon son kon beaucoup de 60. Albi, balbi mbouma moko. Se ke, eza ya 2 mois. Si kon mouta kamati biloko ya 2 mois. Alia mouka nan bala moko. Si kon son kon minanda ku tansyo e kiti yo. Obi, milo mou bonan zoto. Malheureusement, il y a une certaine attention.
et kitio ba ko ta bo ke olia ki blo mo boye il y a 2 mois na inédita olo ba ke blo ko balima isa mabe olo ba ke blo ko balima isa mabe bo sa ka ta so so munde la komi moko na mukolo olia ka moko moko ya moko ko wi la noté et voilà nga suki nga awa on a bimana ke centre ville mais na centre ville na ke boété pourtant tant na ebongi bien té na na yuka ka posa ya robe et voilà na suki merci beaucoup bye.